Pasi, pasi pe mawa, makambo ya pasi, makambo ya mawa, makambo ya kosala pasi mingi na motema, makambo ya kolelisa bandeko na nga, makambo sur makambo, dossier sur dossier, affaire sur affaire, la famille. Ka ndenge bayebisaka biso: tambola na yo mokili, omona na yo makambo, tambola mokili, omona ya moto moto, tambola mokili, omona ya somo, tambola mpenza mokili, omona makambo ya pasi. Bandeko na nga, kolala kolamuka na badossier, kolala kolamuka na ya somo, kolala na kolamuka na ya sukaina, kolala kolamuka na makambo sur makambo, ezosala pasi, pasi ya makasi, ezosala pasi, pasi mingi mpenza na motema. Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi. Et cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue surtout sur notre chaîne Kisongi Songi officiel. Bienvenue na balandi nyonso ya kala. Bienvenue na ba o nyonso ya sika. Ka ndenge toyebisaka bino, boyei boyei malamu na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible. Bandeko na nga, lelo oyo toye na makambo ya pasi, toye na makambo ya mawa concernant mama na biso Epela. Bandeko na nga, nayebi ebele ya bato toyebi mama Epela, ebele ya bato tosepelaka na ndenge mama wana ajwaka, ndenge mama wana amipesaka, ndenge mama wana asalaka salaka na ye makambo na ye. Bandeko na nga, lelo oyo makambo ezali makambo ya kosala pasi mingi na motema. Avant toya kokota na mozindo, la famille, ekozala malamu malamu mingi toya nanu kosensibiliser bandeko na biso nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois ya kokota mpenza na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya baanalyse somo, chaîne moko ya bainformation pas possible, tokosenga na bino, la famille, bos'abonner massivement. Ntango bozosabonaka bongo, bobosana pe te koklikaka sur ngonga ya notification. Malamu ya ngonga wana ezalaka ke à chaque fois ke Kisongisongi officiel akobanda otiaka bavideo ya sika, bokozala directement et encore informé na ndenge moko ya kitoko mpe na ndenge moko ya malamu mpenza mingi makasi. Botielaka biso baj'aime, bacommentaire. Biso tosepelaka na baj'aime na bino, tolingaka mpe bacommentaire na bino, la famille. Bacommentaire na bino nde esalaka ke bavideo na biso ezalaka mingimingi recommandé na ndenge moko ya Mama e, année ya sika, solo ya sika, agrandissement de troisième jambe. Kimobali esalaka te mpe eza mokie, mama azosepela te na mbetu na gavke elamuki, feti ezongi. Bamama e, mpo na baproblème ya mabota, myome, fibrome, trompe, kyste, règle abondante, ménopause, ata okomi na 65 ans, mama okobota mwana. Yoka bien: dépression, maladie mentale, autisme, ata mwana alobaka te, mobulu makasi to mpe alalaka te, tozali na solution na Gavcare. Mpo na loposo, totikali nsima te. Vergeture babengi nduta, bouton, tache, 5 jours ya pamba, oteli lokola lilala, teint uniforme. Tozali na gamme complet ya kopakola, ya injection, ya comprimé, ya suppositoire. Esengo ezali, mama olingi ovimbisa tolo mpe nsima sans opération, benga biso na lombango. Papa, mama, yo oyo otungisama mingi na maladie ya hémorroïde interne to mpe externe, yoka, na 2 jours ya pamba omoni changement ya solosolo. Ebongo mpo na bokono ya diabète, AVC, tension to mpe obésité, Gavcare kolo solution. Perte de poids naturellement, okokota salle de sport te o, na kisi ya comprimé mpe injection na Gavcare ozongi mobimba. Baproduit na biso ezali 100 naturel mpe esalemi na baplan na baindustrie ya Allemagne mpe Angleterre. Na Gavcare okosepela. La santé n'a pas de prix, la famille. Ka ndenge toyebisaka bino, batela, batela santé na yo. Soki okobatela santé na yo te, mutu moko te akotikala kobatela santé na yo te. Yango eza toujours et encore malamu mingi en tant que moto toyeba ndenge nini ya kobatelaka santé na biso. Good news, bonne nouvelle, sango ya malamu, bandeko na nga, concernant Gavcœur. Gavcœur aye na masolution ya makasi concernant surtout makambo ya kobota, parce que makambo ya kobota, bandeko na nga, yango lelo oyo bamabala ebele eza kokufa na makambo ya kobota, la famille. Yango oyo esali ke bacouple mosusu stabilité eza lisusu te. Pourquoi? Parce que mwasi azobota te, ekomi kosala mbutu-mbutu ya makasi na bacouple. Yango, bandeko na nga, Gavcœur aye na solution mpona bafemme porteuse. Toyebi ke eza na bapapa ebele oyo balingaka na bango bana, me bazalaka na bango na posa ya mwasi te. Alors Gavcœur aye na bafemme porteuse, la famille. Bakolongolaka maki na yo, batie yango na libumu ya mwasi mosusu, akumbi zemi, mokolo ya kobota bapesi yo mwana. Eza mpe na bacouple mosusu incompatibilité eza ya makasi, hein? Biso moko tomonaka déjà na mindele, la plupart, soki incompatibilité ezali, omona bango baluki femme porteuse to bakoki kotia bana na machine. Ka ndenge ezalaka, omoni bazwi maki ya papa, bazwi mpe maki ya mama, basangisi yango, batie yango na machine. Ale bakomi kosala nde nini? Bakomi kotika bana, bakomi kokola na machine wana. Après 9 mois bakoya kolongola mwana asi akoli. Yango eza basolution ya makasi na Gavcœur. To soki incompatibilité ezali ya kosala ke na nzela ya normal pa mwasi azwa zemi ya mobali na ye eza te, balongolaka maki ya mwasi, batie yango na matrice ya maki, plutôt ya mobali, batie yango na matrice ya mama ya mwasi na ye pour que mwasi akumba zemi. Donc soki boza na besoin mpenza ya bainformation ya makasi concernant makambo oyo, bobenga biso na banimero oyo bozomona na ba fond d'écran na bino. Ekozala toujours et encore malamu mingi. Voilà, bajoyeux anniversaire na bandeko na biso nyonso oyo bazocélébrer baanniversaire mokolo ya lelo. Toyebi ke boza ebele oyo lelo oyo bozocélébrer baanniversaire na bino. Ka ndenge tolobaka toujours et encore, kocélébrer anniversaire eza lipamboli. Ebele baza lisusu na biso te, me soki yo ozali, Nzambe azobomba, Nzambe azobatela, Nzambe aza elongo na yo. Yango, bandeko na ngai, Kisongisongi officiel na équipe mobimba toye mpenza kosouhaiter bajoyeux anniversaire na bandeko na biso nyonso oyo bazocélébrer baanniversaire na bango. Nos sincères condoléances na bandeko na biso nyonso oyo baza na matanga. Ka ndenge toyebisaka bino, matanga ntango eyaka, eyebisaka mutu te ke non, lelo nazoya, lobi kuna nazokende te. Matanga eyaka na cadre nango, na système nango, la famille. Yango Kisongisongi officiel na équipe mobimba toye mpenza koprésenter basincères condoléances na bandeko nyonso oyo bakufeli papa, tata mwasi, mama, yaya, oncle. Toye koprésenter basincères condoléances na ndenge moko ya kitoko mpe na ndenge moko ya malamu. Voilà, la famille, lelo oyo toye na sango ya mama na biso Epela, toye na sango ya mama na biso Gabriel Bolembu, toye na makambo dossier ya baage oyo ezoleka na baréseaux sociaux concernant o parce que Sila Bisalu alobaki ke aza na 47 ans. Lelo polémique, je m'excuse, polémique ekomi kokota ya makasi, koloba ke non, Belvi Kandi awutaki koloba awa na théâtre na ye ke non, ménopause ebongaka na mobali, eza mbwakela asalelaki Sila Bisalu. Bandeko na nga, lelo oyo tozoya kobeta masolo ya nyonso. Ka ndenge nayebisaka bino, tozoya kolobela nyonso mpenza, tokotika eloko te, nyonso tozoya kotia yango na poisa. Bandeko na nga, boyebi ke ça fait un bout de temps oyo tomonaka lisusu mama na biso Epela te, depuis koswana oyo mama Epela aswanaki na ya Gabi Tumbatumba. Esali mikolo ebele oyo bato ebele tozomonaka mama na biso Epela te. Toyaki kovanda, après ka koswana oyo baswanaki, directement bayaki kobenga biso, balobi ndenge eza boye, mama Epela babwakelaki ye mbasu. La famille, ka nde nayebisaka bino que non, biso avant toya kosala baanalyse, nalingaka toujours kose renseigner na makambo oyo ezoleka. Ezalaka bongo. Ekipe na biso oyo ekɔtaka na mozindo ya kotalela mpe ya kolandela makambo nyonso, ekendaki sur terrain kolandela, bandeko na nga, koyeba eza nini dossier, eza ndenge nini affaire, eza ndenge nini. La famille, kaka ndenge boyebi, bapesaki biso ba information oyo ezalaki nango sur ya malonga mpenza mpenza te. Information ya malongalonga oyo ngai moko nalobaka, nalingaka toujours nazala na information oyo nazolinga. Eza bongo, bapesaki bainformation ya malongalonga te, mais bakonfirmaki que non, ndenge eza boye, mama na biso Epela aza na mbasu, bandeko, na place ya maboke, eh? Bato ya maboke baza na mitema mabe moko, baza na kisi moko ya kosakana te. Soki lelo oyo toomona bato ya maboke bazokufaka, c'est vrai, ka nde nalobaka, nayebisaka bino toujours que mutu nyonso azalaka na bitumba ya famille na ye oyo elandaka ye. Sikoyo babitumba wana ya famille ezalaka, soki esangani na bitumba ya place ozosala, esangani na bitumba ya baconnaissance, na bitumba ya bacamarade, bitumba wana soki esangani, bandeko na ngai, ezalaka toujours mpasi mpe mawa. Eza bongo. Mais na kati ya maboke, bandeko na nga, yango boomona koswana oyo baoswana. Soki lelo internet ekomi kozwa barelève ya koya koloba, ya koya kosala baanalyse, to ezoya kosalaka baanalyse na makambo ya bato ya maboke, c'est parce que bango moko bato ya maboke baza premièrement na bolingo te, et de deux, bango moko bazoboma na bango na bango. Yango eye kosala que non, biso mpe bamama youtubeuse tozoya kosalela bango baanalyse. La famille, ezosala pasi mpe mawa, ezosala pasi mpenza ya makasi. Eza na babiloko mosusu tolobaka, moyen tobomba eza te. Ngai nalobaka toujours, eza na makambo oyo tokoki kobomba, eza na makambo mosusu oyo tokotikala na biso kobomba te. Soki tobombi, eza lisumu epai ya Nzambe. Malamu toya koloba, malamu toya kobetela lisolo, malamu toya kosolola makambo oyo ya mama na biso Epela. Bandeko na nga, ezosala mpasi. Lelo oyo, ça fait un bout de temps oyo tomonaka lisusu mama Epela te, toyoyoka ye te, azoyokana te, toyeba te makambo na ye ya mbasu wana esukeli wapi, ezokende mpe wapi, ezokoma ti wapi. Kimotema mabe, bandeko na nga. Mama Epela wana aza mama moko asala na ye bathéâtre, azokola, aza mama moko te que non, azozonga na kibo jeunesse te. Chaque année soki azocélébrer anniversaire na ye, akolaka kaka, akolaka kaka. Aza mutu lisusu te que non, oyo basuccès oyo azalaki na basuccès, aza lisusu na basuccès wana te. Eza kaka bachance, heure mosusu bakoki kobengisa ye na bathéâtre oyo, heure mosusu babengisi ye kote kuna, yango kaka mosala akomi na ye kosala. Azalaka lisusu mama oyo na basuccès te. Mais oyo tokomi komona lelo ezosala pasi ya makasi. Koya kobwakela mama na biso Epela mbasu, eza makambo moko ezosala pasi, pasi mpenza na motema. Lelo oyo toye komona, bandeko na ngai, na film oyo ya sika ya Belvi Kandi, Poutine de l'écriture, la patrona, hein? Alambaki film oyo, bandeko na ngai, alambaki mpenza na ndenge moko ya somo. Bandeko, biso nyonso toyaki komona Belvi Kandi azosolola na Muchopi, bazotonga nani, mama na biso Top na film. Belvi alobi: "Ok, d'ailleurs ménopause ebongaka ozala na mobali pour que ayeba koentretenir yango. Ménopause, soki oza na mobali te, epesaka kanda, esalaka que moto akomi kanda kanda." Tomoni bato ebele baye balobi que non, makambo wana Belvi Kandi abwakeli nde Sila Bisalu jeton. Pourquoi? Parce que ye aza ya kobala, aza deuxième femme na libala. Yango lelo oyo akomi kobwakela Sila Bisalu jeton. La famille, totuna nanu, totuna nanu, hein? Tosolola. Est-ce que mama Top azalaka na ndako ya libala? Biso nyonso toyebi mobali ya mama Top akufa, mobali ya mama Top akufa. Mama Top azalaka na ndako ya libala te. Est-ce que mama Ebakata? Ba couleur. Azalaka na ndako ya libala? Aza na ndako ya libala te. Biso nyonso toyebi yango bien. Mama na biso c'est qui encore? Mama Makambo. Azalaka na ndako ya libala? Azalaka na ndako ya libala te. Toza na bamama ebele, tokota ata ba Ursule Peshanga. Baza na bandako ya libala? Baza na bandako ya libala te. Bamama na biso baza ebele oyo baza na bandako ya libala te. Pourquoi maloba wana eswi bango te? Eya kosala kaka mabe epai ya Sila Bisalu, hein, la famille. Donc Bellevue ndenge aza wana akoki kosala lisusu film te. Soki asali film oyo akomi kobwakela Sila Bisalu. Soki asali film oyo akomi kobwakela soki nanu, soki nani ba jeton. La famille, totika ba makambo wana s'il vous plaît. Ngai nalobaka toujours na bandeko na ngai mosusu, parce que toyebi ke na ba YouTube oyo mutu na mutu akota na dossier na ye. Eza na bato mosusu bakota na bango non parce que nazalaka besoin na famille libota etala nga. Akomi kobeta masolo ya Bellevue Kandi. Akomi kofinga bato mosusu na kombo ya Bellevue Kandi, ata soki Bellevue atikala kotinda ye te, ye akoya kofinga. C'est de la même chose, c'est de la même chose avec ba chroniqueuse na ba chroniqueur mosusu. Akoki kovanda non parce que nafongolaki chaîne, aza na besoin ya bakuku batalaka ngai, balandaka nga. Akomi na ye kofingaka bato na kombo ya Sila Bisalu. Ata soki Sila atindaka ye te, ye azoyaka kofinga. Pourquoi? Parce que bakuku bakanisa ke non, moto oyo azalaka moto ya Sila Bisalu, to banda kotalaka ye. Eza bien te, la famille. Biso mosala na biso, soki yo omoni ke nalingaka Bellevue, nalingaka Sila, nalingaka Ursule Peshanga, eza malamu. Tombola bafilm ya bato oyo soutenaka ke oyaka na baréseaux sociaux mpona mafinga. Lelo oyo soki toye kotala na baYouTube bafilm ya bandeko na biso oyo tosoutenaka, bokoya komona ke il y a de ces personnes bafilm na bango ezotambola te. Ole toyaka kosalaka bachantage, toyaka kosalaka barando matakita. Lelo tofingi oyo, lobi kuna tofingi oyo, lobi kuna tosali oyo. Mais ekozala malamu totombolaka bafilm na bango, tosalelaka bango bapublicité ya malonga, tosalelaka bango bapublicité ya kosakana te, esalaki no bafilm na bango etambola. Parce que soki bino bokomi kosalela bafilm na bango publicité, bomona ke bato nyonso bakozala intéressé ya kokende kotala bafilm eza nini, bazolobela nini kuna. Mais tandis que soki bino bokozala kaka bato oyo balobaki oyo tosala boye, oyo na film Kingandi alobaki, sikoyo bopesa gu na bato mosusu bakende otala film wana, tokende otala, tomona balobaki nini. Sikoyo ya bino bafilm ezotambolaka te, ezosungaka te ata moke te, la famille. Lelo oyo kaka na makambo wana boye kolamusa bamakambo ya ba âge oyo mutu Kingandi âge na ye kutu ye aza mwana moke. Toyaki komona awa ya Gabi mpe ayaki kosala mwa ba interview na ye ka ndenge boyebi ya Gabi ayaka. Ya Gabi lelo oyo akomi koloba ke non, aza leki ya Bellevue Kandi, Bellevue Kandi aza mokolo. Bino moko boyebi ya Gabi, motema esukaka ye. Pourquoi? Parce que babengaka ye na nini, na Belart te. Mwana na ye mpe atikala kokende na Belart te. Yango motema esukaka ya Gabi. Yango lelo oyo alatela Bellevue Kandi kanda. Mais bokotala ya Gabi, ya Gabi aza mokolo, aza moto ya lelo te. Ya Gabi asi akola na ye, aza mokolo tellement ke ya Gabi alingaka na ye biswana-swana na baninga. Yango wana sikoyo bino bolandelaka na bino ya Gabi te, bolandelaka na bino ya Gabi te. Ye alingaka na ye biswana-swana, surtout soki amoni ke non, bato bazokipe ye te, hein? Ye azalaka neti Koffi Olomide, aolukaka buzz na place buzz oyo eza te, ye azolukaka na ye babuzz wana mpenza. Ezalaka cope ya Gabi. Soki amoni ke na kote kuna buzz na ngai eza te, akoluka yango na makasi, akoluka yango na somo nyonso. Wana ezalaka mpenza ya Gabi, la famille. Ezosalaka mpasi. Eloko kaka nazo encourager bandeko na biso nyonso eza ke soki oyebi ke osoutenaka Bellevue Kandi, tombola bafilm ya Bellevue. Soki omoni ke osoutenaka Sila Bisalo, tombolaka bafilm ya Sila Bisalo. Soki omoni ke osoutenaka na yo Ursule Peshanga, tombolaka bafilm ya Ursule Peshanga. Soki omoni ke otombolaka, oappréciaka soki nani, tombolaka misala na bango. Ekozala toujours malamu. Kozala mutu te ke non, oappréciaka mutu Kingandi, sikoyo okomi kopréférer okɔta na baréseaux sociaux. Mpo na koya kofinga baninga mosusu ekosunga te mpe ekotikala nango kosunga te. Mais malamu tombola ba film na bango, ekosala ke makambo ekotambola bien mpe ekokende malamu et encore malamu mingi. Voilà la famille, ka ndenge boyebi, chaîne na biso ya Kisongisongi Officiel eza chaîne oyo toyaka kopesa batoli, eza chaîne surtout et encore ya bana Nzambe. Bandeko na ngai, yango toli kaka toye kopesa lelo. Naye kopesa toli na bandeko na ngai ya basi, bandeko nyonso ya basi oyo boolanda nga de partout. Boza ebele oyo bolandaka ngai. S'il vous plaît, vanité de vanité, tout est vanité. Bakosa bino te. Lelo oyo likolo ya bakabelo, lelo oyo likolo ya bilamba, lelo oyo likolo ya bavoyage ya kilikili, bato ebele bakomi kobosana baidentité na bango. Bato ebele bakomi kobosana que non, biloko oyo nyonso ekoleka, biso toza baleki nzela. Bato ebele bakomi kose permettre ya kosala makambo nyonso oyo balingi. Pourquoi? Parce que namonaki camarade na nga Kingandi asalaki boye, nga mpe soki nasali boye ekokende boye, ekosala boye mpe ekosimba boye. La famille, yo ndeko ya mwasi ozolandaka nga na minute oyo, naye kosenga na yo, soki nano obali te, luka na yo mobali abala. Ka ndenge bouti koyoka awa, nauti kosala analyse ya film ya Bellevue Kandi concernant makambo oyo alobi ya ménopause sa mobali, hein? Epesaka kanda, eza makambo, eza réalité. Eza na bato mosusu, ka nde nalobaka, âge ya mwasi ezalaka neti fleur. Bomoni fleur, ntango tolamukaka na ntongo, soki bolamuki na ntongo, bokuti fleur eza ya kofungwama, mutu nyonso azalaka intéressé na fleur wana, mutu nyonso azotalela e fleur kitoko. Ntango tokomaka 12 heures, omona fleur wana ekomi kofaner mwa moke, mais eza kaka kitoko. Ntango tokomaka na pokwa, fleur wana esalaka nini? Efanaka ti tolala, omona fleur wana ekwei. Yango nde ezalaka mpe na vie ya mwana mwasi. Ntango tokomaka na ba 18 ans ti 25 ans, omona ozobriller, mutu nyonso azotala yo, mutu nyonso aza na posa bobimaka, bozalaka mwasi na mobali, ezalaka bongo. Après, ntango okota na ba 26 ans, omona ekozala lisusu mibali nyonso tu te que non bakobanda lisusu kolinga yo. Ekozala na bacatégorie mosusu oyo bakobanda olinga yo, bacatégorie mosusu oyo bakobanda olingaka yo te. Ezalaka bongo. Omona mibali mosusu balingi yo, mibali mosusu a baotalela yo ka mosika. Pourquoi? Parce que okomi kofaner. Ntango sikoyo tokɔtaka na ba 30 ans, okoti déjà na ba 30 ans wana, déjà bacatégorie mosusu mpe ekomi kokota. Omona bamibali ere mosusu, bamibali ya bato nde bakomi kolingaka yo mingi, bapapa mikolo oyo baza ya kokola nde bakomi kolingaka yo. Ezalaka bongo, ezalaka mwa pasi. Omona mutu na ba 30 ans, 35 ans, beauté eza kaka, mibali ya génération na ye wana babanda olinga ye ntango azalaki na ba 22 ans, bacontinuer kolinga ye, bakobanda olingaka ye te. Ezalaka bongo. Sikoyo tokomaka lisusu, ntango lisusu okokota na ba 35 ans, 40 ans, c'est fini, okomi kofaner. Soki nano otikala kobala te, yango omonaka mibali oyo bakufela basi nde bakomi kolanda yo, nde bakomi kolinga yo. Pourquoi? Parce que ta na yo esi esila, ta na yo eza lisusu te. Yango soki Nzambe apesi yo opportunité, oza dans le vingtaine d'âge, c'est le moment, profitaka. Mibali ya koya balingi babala yo, tika babala. Koloba te que non, nga naza mwana moke, naza nanu besoin na mobali te. Bala, bala, ekozala malamu. Ntango okoti na ndako ya libala, ménopause ezokuta yo kuna na ndako ya libala, ekozala toujours malamu et encore malamu mingi. Voilà, mwana mwa toli kaka nalingaki napesa na ndenge moko ya bien mpe na système moko ya kitoko. Bandeko na nga, tokomi na mwa suka partage na biso. Permettez-moi surtout de vous dire bye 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 et à la prochaine.